Audio Jungle. Métier oyo ya bato ya maboke esalaka bino ndenge nini? Batraite bino ya mosusu, bafille ya théâtre, bato ya maboke baka neti motu neti mwa likolo. Esalaka bien. Esalaka bien. Naimona Kofi kani bafingaka Kofi, sotaka neti Kofi, Michael Jackson, bafinga bango. Sikoyo ata badénigre mosala, eza important. Ali toujours Cardozo, idole na yo na théâtre ezalaka nani? Nakoloba idole na nga ezalaka Mercy Johnson. Osinspiraka na nini? Bafilm ya mosusu wana ezalaka nini? La nature. La nature. Donc nga na travaille rôle mobali na bajournée, naza na ba deux tournage, ba trois tournage, eza chose facile te. Nakozonga boye, esinga nakomagaki, nakokoma ngo ta mosusu ti 3 heures du mat, mais tu es obligé, 7 heures faut lamuka. Omoni sacrifice wana. Donc na Nzambe, na Satana kutu akosola na Nzambe, ayebisi Nzambe: en tout cas mwana nto pambole kaka naye na mposa kokangi, nakangi susu te. Secret ya succès ezali premièrement kolinga mosala na yo, tosa baene Nzambe, c'est fini. Esalaka ndeni moto moko boye, par exemple personnellement, aleki na TV, alobi: "Ah, Cardozo wana nayebi ye te"? Non, c'est normal. Ouais, lo moko bayebi match na mwana te, c'est normal. Komona ndeko na biso président Anse alekaki na TV, alobi ayebi Jérémie na Exaucé te. Sikoyo neti ndenge alobi ke ayebi Jérémie te, Jérémie alongwe, Jérémie Exaucé alongwe, Exaucé.